Bikabwami Bale. Ezali Oyo, Ezana Sud Kivu. Na Oyo Babengi ba au plateau. Minembwe, Uvira, Fizi, Nde Esika, Makambo Misusu, Yamabe, Mazali Kolekana, me miso na biso pe e kangamite. Kuna ezali bandeko na biso ba communauté nde ba zalaki nanu na matata ya kovanda kati na bango. D'un côté tozalaki na banyamulenge, de l'autre bandeko na biso misusu ba bembe ba file ba filero ba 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 rega et tout ça. Alors, si koyo na kovanda na bango, oyebi na mboka bato mosusu ba preferaka kozala na ba na bibwele na bango ba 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 banyama na bango ba misusu ba preferer kozala na bilanga. Cohabitation wana nde ebota ba probleme. Na ba probleme wana eye kobota koyinana. Bandeko misusu baza koboya bandeko na biso banyamulenge babi bozonga epana bino na Rwanda. Lengana lingina lo baboye. Banyamulenge bazali bakongole. Totika totika koyinana kati na biso. Oyoka ngai. Oyoka. Bato wana bavanda de génération et de génération. Lokola bino awa ovandi na mboka bapaya oyo nationalité bakomi koboyela bino parce que bouta Afrique non eloko wana toboya yango. Alors nga nabengaka ba communauté ya banyamulenge nayebisi bango boye nalobi bino bozali koloba ke baza kolakisa bino mosapi boza ba étranger. Bozwaka exemple ya bakasayen. Ngai na bakiseli bino pe exemple ya bandeko na biso équateur. Eza na bakasayen, eza na bandeko na biso équateur, ba régime oyo eleka na mboka na biso enyokola bango. Mais jamais boyoka ke na équateur to na kasai bato bamemi mandoki babundisa ekolo. Donc bokeba na likambo oyo nazali koyoka colonel ya mabinga bazali kolongwa na armée nationale bakende exil po baya koatake Congo. Soki bosali ndenge wana botiki bandeko na bino basa na ndenge wana, alors wana bokopesa raison na bato oyo batalakisaka bino misapi ke bozali bakongole te. Soki mpenza boza bakongole ya solo bolinga mboka. Parce que na moninga moko na ba hôpitaux militaires tango na kendeki na Beni il y a quelques mois na moni ba blessé oyo bazaba banyamulenge ba blessé ya FARDC ba bundela ki ekolo azui masasi pona ekolo. Alors soki lelo bokomi koya bobo balukela siko ekolo wana tokoyoka na bino te bovanda kimia armée police, justice et aliwana pona moto nyoso na Congo. Soki bolingo misala ya bino justice, bolingo misala ya bino armée tokoyoka na soki mokete. Le message na pesa ki bango, naza certain que bayoki message wana ya mona lingina lo bana bino to linga baninga na biso.